Tango yango yo Tangwa molimo Tangwa mafuta Tangwa bikamwa Amina sembola loboko Sembola loboko nayo. Émission Les Temps de Dieu. Les temps de Dieu, c'est les temps de délivrance, l'état de la visitation, l'état de la restauration et l'état de la récupération. Zacharie, chapitre 14, versets 7 et 10. Ce sera un jour unique, connu de l'Éternel, et qui ne sera ni jour ni nuit, mais vers le soir, la lumière paraîtra. Avec l'apôtre Eli Mogaba de l'église Emessa. Suivez chaque mardi de 17h15 à 17h45 sur la 87.5 MHz FM. Il envoya sa parole et les guérit. À Tindili Susu Lilobana émission Oyo. Les temps de Dieu. Yoka Liloba Obikana Liloba. Tangwe Koki. Amen. Mongeza makasi ngambo na ngambo ezali kobeta yo zali nyonso mpona ngai simba ngai yo zali nyonso mpona ngai yo zali nyonso mpona ngai tozelongo na biso na kombo na Yesu amen. Bien-aimés dans le Seigneur, tongi to partager penser dans Nzambe ensemble avec vous. Na pokwa lelo na thème oyo lobeli biso un cœur nouveau. Un cœur nouveau togotango na kat na mokana na Jérémie chapitre 4 verset 3 à 4. Je lis au nom du Seigneur. Et pas ozali zwa Bible na yo zwa papier pour na kokoma ba ozali ba référence ko sunga yo pour na méditation. Tolobaka chaque fois que émission la biso eza école de Dieu et pas tozo ko la bonzambe tozo ye ko la makamba bokonzi na likolo tozo ye ko la lolenge ni tokoki ko sala transformer pour que tokutana na Christ. Yango tolobaka tuka na émission oyo kozanga Bible na ote kozanga pe papier na bikite pour que okoma oyo ko sunga yo zwa bik papier koma mokanda oyo Jérémie chapitre 4 verset 3 à 4. Je lis au nom du Seigneur. Car ainsi parle l'Éternel aux hommes de Juda et de Jérusalem. Défrichez-vous un champ nouveau et ne semez pas parmi les épines. 4. Circoncisez-vous pour l'Éternel, circoncisez vos cœurs. Bien-aimés, na kati thème na biso oyo lebeli biso un cœur nouveau. Tongi tolobela makambo vraiment na kati na profondeur, tozo toucher makambo tali motema, pe toko toucher vraiment makambo tali kondima, pe toko lobela sous na makambo tali liloba na Nzambe. Na kati na makomi tokuti Nzambe aza koyebisa Israël pe Jérusalem parce que batika ki Nzambe bakene na banzelo ezaki dignité liboso na Nzambe. Nzambe lobi na bango bobongisa elanga na sika. Kobongisa elanga na sika kolongola banzube, kolongola mabanga, kolongola milangi pour que ce mabele ekoma malamu afin que baye bako semer semence. Nzokande mabele o Nzambe olaki babongisa yango balongola banzube ezalaki mitema na bango. Alors abike bolo na kati ya nzube te. Bolo na kati ya nzube te, bolongola banzube kati elanga koma ya sika pour que mabele ezala bien pour na recevoir semence. Abibos bongola circonciser pour l'Éternel. Bokata ngenga po na Nzambe. Bokata ngenga mitema na bino. Nzoka ne mitema to bongola kango po na Nzambe. Nzoka ne Nzambe azana posa mitema na biso ezala motema ya sika eno motema ya kala. Mais na bien aimé na kati na Bible tozui nous avons au moins 4 sortes du cœur. 4 sortes de cœur selon la Bible. Na kati ya Bible tozui 4 sortes. Lolenge mine ya mitema. Ezali na motema nyonso te oyo kondima ekoki kofanda. Bien aimé, motema nyonso te oyo kondima ekoki kofanda. Po kondima esengeli ekuta motema oyo ekoki kokokisa makambo oyo ondimeli. Basok motema na yo ekoki jamais kokokisa makambo oyo ondimeli. Bien aimé, ata bate yo okobika te okobongwana te ozala jamais transformé. Yango tongi te développer na ngonga muke kola pesi biso kat na osika lolenge mine ya mitema na bato. Awa Yesu ndalo baki makambo na mokanda na Nzambe tokotanga yango premier cœur babengango un cœur de pierre. Un cœur de pierre au Rosango na kat na mokanda na Matthieu chapitre 13 verset 20. Un cœur de pierre. Deuxième cœur ezali un cœur agité.
un cœur agité, dans Matthieu chapitre 13, toujours verset 21. Troisième cœur, un cœur posé à côté. Un cœur posé à côté, dans Matthieu chapitre 13, toujours, le verset 19. Mais dans le quatrième cœur, ils ont un cœur de bonne terre. Un cœur de bonne terre, ils ont monté Matthieu chapitre 13, verset 23. Maintenant, dans quatre différentes sortes de cœurs, nous avons dans la Bible, dans Matthieu chapitre 1, verset 8, chapitre 13, verset 9 à 23. Wana epai okokuta balolenge mitema o Yesu Kristu alobelaki baye kolina ye. Yango toyebaki tongi to découvrir pe tozoluka motema na sika selon thème na biso motema na sika un cœur nouveau. O nzoka ni nzamba azana posa motema na biso ezala penza motema na sika. Soki motema no eza ya kala, bien aimé. Ça passe nzambe à visiter yo. Or tozala besoin de visitation divine. Maintenant obstacle à visitation divine na mitema na bomo na batu, ezala toujours problème ya cœur. Le cœur à côté, Jésus parle sur un chrétien qui n'a pas de racines en lui-même. Il croit pour un temps et dès que survient une tribulation ou une persécution à cause de la parole, il trouve une occasion de chute. Alors un cœur à côté, la motema ya mo Christ ou azana racine à parole kati na été. Le Christ azana racine à parole kati na été. Bible dit na moment où ba tribulation, ba problème, ba persécution, comme il kola makambo comme la ki mokil mobimba, makambo ya COVID-19. Makambo COVID-19 ezaki persécution makas pour tout le monde, pour le monde entier. Et bien là ba Christ et bien comme dit na bango ningana ki et bien ba bandona ki baloba ki n'importe quoi un sengela ki baloba te. Mingi ba bimisa ki ba maloba ya ko chola va me basali na Nzambe ko ba ete église ba kangi to kotala ndenge ba pasteur ba ko vivre. Nzoka eza bongo te. Ba pasteur bazo vivre pour na église te mais bazo vivre pour na parole pe pour na Christ parce que za mission pe za mandat et Christ apesa ki bango pour na ko préparer batu pour na bokonzi na likolo. Bien aimé dans le Seigneur. Liloba ekoki liloba tango zokota kati na mutu ezokuta misisa ezate ezokuta semence ezate. Donc na kati na motema na mutu eza na kati ya ba problème, motema na mutu eza na ba difficulté, motema na mutu eza na ba njube. Maloba onyoso bazoteya ye, onyoso azoka na église, o ba pasteur bazoteya. Maloba na tango zoko ndeko kota kati na motema na mutu ezozwa esikate parce que écoute Teresa favorable te, écoute ba njube, écoute mabanga, écoute makambu mabe na kati ya motema. Maintenant so parole e koti na kati ya motema lolengwana, parole ekoki jamais ko sala mosala kati na bomo moye moto wana amona loboko na Nzambe ezate parce que na kati na ye azana racine te ya parole de Dieu. C'est pour ça que nous tous à la fonder na racine ezali parole de Dieu. Bien aimé. Maloba nyonso oyo bazote ezokota ezozosikate pourquoi parce que quand motema la moto lilo bezokuta banzube lilo bezokuta mabanga lilo bezokuta moto azana nzela bazote me makanti ezana ndako bazote makanti ezana ba projet na ba problème na ye abazote makanti ezana makambu mususu donc lilo batanga na bomo ya mutu na motindo wana lilo ba ekozwa esikate engi koloba lilo ba ekoki kozala na mutu na bisote mais esika on Nzamba bongisi lilo ba Nzambe efanda ezande motema c'est-à-dire motema nde ezali esika Nzamba bongisi pour que liloba la Nzambe ekende kofanda liloba ekoki kofanda na mutu na biso te parce que mutu na biso esalami te poto cha parole de Dieu mais mutu na biso esalami pona ko réfléchir pona ko raisonner maintenant mutu na biso ezali esika otoko fanda liloba la Nzambe te mais esika o esengi liloba la Nzambe efanda bible job biso ezande motema parce que liloba ekenda rando wapi na motema alors soki motema ezala ba problème motema ezala ba souci motema ezala ba inquiétude bien aimé atabate atandenge na zote liloba o ekozosika kati na motema na yo te parce que motema na yo eza na ba problème ebele bien aimé oyeba bien que ekoki komona résultat ya liloba na Nzambe te aussi le temps motema na yo eza disposé te ya ko recevoir o ezali parole de Dieu pote liloba na Nzambe eza kozosika na kati na motema na yo te bien aimé tentation eyaka wana ko déstabiliser liloba na Nzambe kati na moto. C'est-à-dire tentation tant eza ko na bomo ina yo eza ko pona ko déstabiliser liloba na Nzambe kati na motema na yo ba épreuve ba problème ba difficulté eza ko pona ko déstabiliser ko tia doute na oyo ndimela ko tia doute na oyo fanda kati na yo et déstabiliser foi na yo c'est-à-dire pour ba situation oyo okutani nango ba situation kutana na bomo ba situation kutana na kati na vie na yo ba situation quotidienne ba situation journalière ba situation périodique ekoki ko déstabiliser pe ekoki ko longola e ba bengango liloba na Nzambe kati na yo maintenant eloko moko na ngi ko biso na poko lelo souhait oyo
okoki koretenir eloko okoki koretenir ekoki koretenir kondima na yo eloko ekoki koretenir kondima na yo ezali motema oyo ekutani na mikakatano mpe motema wana ezali elongi mikakatano c'est-à-dire soki motema na yo ekutani na baproblème motema na yo ekutani na bitumba motema na yo ekutani na badifficulté sikoyo motema wana elongi makambo wana nde oyo balobi ke swe oyo ekoki koretenir kondima na yo ezali motema na yo oyo ezali kokuta na baproblème motema na yo eza kokuta na mikakatano mpe motema wana alongi mikakatano motema wana alongi bitumba motema wana alongi badifficulté nde motema wana babengi yango motema ya sika motema na sika eza motema eza bien disposé mpona kofandisa liloba na nzambe kati motema eza brisé motema eza transformé motema ezali kondima liloba na nzambe mpe kopratike liloba na nzambe ndenge nini oyo oza koloba na motema na yo na oyo oza koloba na monoko na yo ekoki kozala ndenge moko eza motuna oyo naza kotuna biso ndenge nini makambo tozoloba na motema na biso parce que moto akoki kofanda kangi monoko me na motema na ye azoloba me na makambo azoloba na kati ya motema na ye ebandi kobima na monoko na ye ekoki kozala ndenge moko. Pourquoi? Parce que les paroles de Dieu, les paroles sont les pensées maloba eza makanisi, c'est-à-dire makambo oyo zo kanisa nde ezobima na monoko na yo, c'est-à-dire tango za ko kanisa makambo songolo yango ko tinda o déclarer. Maintenant yango to lobete Habakkuk na chapitre na yango 2 verset 1 azoloba nini alobi na ko telema pe na ko mona oyo yo ozoloba nanga, je veillais pour voir ce que l'Éternel me dirait. Habakkuk azoloba bongo abinga naza ko telema naza ko tala pe naza ko mona makambo nzambe azolobelanga. C'est-à-dire engi ko loba nini elengi ko loba tango nyonso nzambe azoloba liloba na ye esengeli yo obanda komona image ya makambo oyo nzambe azolobela yo. C'est-à-dire obanda komona image ya makambo nzambe azolobela yo kati na maloba na nzambe. C'est-à-dire obanda komona réussite, omona succès, omona délivrance, omona santé divine, omona bénédiction na kati ya maloba oyo nzambe azolobela yo. Soki oza na ba image te eza problème pour o vivre kondima. C'est-à-dire image ngi koloba oza na vision ya komona malobo nzambe azolobela yo eza malobo memeli yo délivrance, malobo bazolobela yo eza malobo memeli yo vie, malobo bazolobela yo ezali malobo memeli yo royaume. C'est-à-dire obanda mona ka royaume, obanda komona ka bokonzi na nzambe, obanda komona délivrance pe kondima liloba wana bien aimé oko vivre miracle na nzambe, oko vivre transformation na vie na yo, oko vivre délivrance na vie na yo. Poko ndima ezali image ya makambo oyo moni kati na maloba na nzambe. Très bien aimé, kondima ezali image ya makambo oyo moni kati na maloba na nzambe. C'est-à-dire makambo oyo moni kati na maloba na nzambe nde ezali ba image oyo zo raisonner que lobi nanga nazomona loboko na nzambe parce que malobo